panza nsango ya mokili mobimba lelo baganga bafinga nasa mitema bayebi obanda masolo ya utankala edino osala pe bato ebele na Paris edino image bazala te belelo bakoma sekoloba tokipa bango te ndenge lobana nga donc ba mission tout donc et ça nga fuba zala bien pour et ça le kum ya musique na so na babani na communauté so congolais donc et l'autre senga ya bien donc mama solé fongwama ba visa de fongwami c'est bien mais to bo santé tout la suma mboyele kana mboka na biso kuna na ba Nord Kivu bato kufa bato ça mo ndenge na ndenge donc et ça ba est et ça la passe nde bato ba kufa donc ilonga ngalo ba présence au Fati penser na biso pena na bandeko tout ata ba ozamba est ba Nord Kivu ya toi même makila pokuna mungu na zate est-ce que ça la Patrick Malovengi, Global Express. Nakutu bana ya Afrique esika ya si bana kutia biloko na yo izali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa. Vous avez un problème, vous avez besoin de biloko. Global Express izali agence ya si o ba kutia biloko pe uzia ngo na assurance nyonso. Sans problème. Ah, Global Express. Toti na biloko nyonso. Eke na nenga bato. Mituka ba carton nyonso. Na ria. Yeah. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Maman le Global PM Express. Patrick Malovengi. Air d'ouverture na chose ali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Bonne adresse, il n'y a pas de Mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Macadé. Global Express, ils ont aidé la population congolaise, communauté Nabiso en France, pour la reçu la détention basée à l'étranger, précisément à Congo, Kinshasa, Angola et Brazzaville. Nous avons toujours dans la colis, nous avons fait par conteneur, le fret maritime, nous avons le fret aérien et le dans l'avion. Le team dans la petite colis, la colis express, où il sera à 2 jours. Et ce qui est à Wanake, nous avons un service funéraire. Au cas où aujourd'hui pour un décès, vous hésitez que nous avons mis au fouti à Napoto, au salut Maramon sur ma kin, la ndenge et abisso batapoto, au l'équipe agence, au jus DVD nayo, au monde ndenge prestation et les kaki nakin, selon vous nayo. Fidélité à mourir. Au Tchililo, aux huiles. Yeza kaka au pesi au récupérer la Kinshasa. Na tika biloko, c'est on a quelque mitika na moko. Na bi La maison Hostelmac. Pour tous vos événements, mariage, anniversaire, baptême, baby shower et autres. La maison Hostelmac est là pour réaliser et personnaliser tous vos gâteaux selon vos thèmes et vos envies. La maison Hostelmac, située en région parisienne, mais se déplace partout en France, en Europe ou en Afrique pour vous apporter son savoir-faire. Réservez dès à présent vos dates, car les places sont très limitées. Contactez la maison Hostelmac au numéro affiché ou sur Instagram. Hostelmac ou Facebook, Olivier Moukoko. Hostelmac, c'est le goût avant tout. Votre pâtisserie Hostelmac. Olivier Moukoko. Nouvel horizon au restaurant Galaxy Mambo. Restaurant Galaxy Mambo aux spécialités franco-africaines. Galaxy Mambo, La nouveauté, innovation avec le nouveau plat du poulet pyramide Mambo. Cabri spécial Ntaba Mambo.
le meilleur restaurant africain de la région parisienne, au numéro 137 de la rue André Carman, 93 300 Aubervilliers. Chez Galaxy Mambo, accueil et service digne de la personnalité humaine. Des Mambo Mambo. Réservation et commande au numéro unique, les 07 53 28 89 07. Restaurant Galaxy Mambo, Yabiso Moko Banamboka. Avec des plats diversifiés, made in chez nous. Colé Sabino, Ezali Mosala ya restaurant Galaxy Mambo. Restaurant Galaxy Mambo à Aubervilliers, en pleine région parisienne. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Des Mambo Mambo. Boya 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 golia BL a fongoli manzolo chez mon bobo a fongoli restaurant adresse à mon coco Debis Boulevard Carnon Alfortville. Boya golia BL a fongoli manzolo chez mon bobo Ayuna Chérie Banga Maki pasa kobimalaya zonga mama Nanda kopana bakotungisa ngai zonga mama Chéri koluka tangala kotandako ya nganga Pona swa mbongo po betantolo Nalekisa baleki pe fami mobimba Pona swa nzimbu po betantolo Maman. La maison est forte. Tout le monde est là. Donc, ça ici, il n'y a pas la ah, tokos. Il n'y a rien à dire. Manger kitoko comme la kitoko, il y a mis kitoko. Donc, tokos. Bonjour. Ekasali, yawe atinda. Ekabwana, yawe, odieme, zongana. Passe très bien. Boya a bien habillé. Ils sont classe. Boya et Belé, tous vos rapports à 94. Pour Boyer, il y a un siège à la gare, il y a un changé sur le combien. Très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'ère à laquelle vous êtes connectés sur www.Ritakimanga TV. Comme vous savez, ça fait un bon moment que je me suis absentée, donc c'est toujours avec un grand plaisir de présenter mon émission Bomesa Nangai. Derrière la caméra, nous avons la présence du grand frère d'une image, Panza Sanga Congo, Panza Sanga Bilili. Je ne suis pas toute seule, je suis avec mon invité, il s'appelle Fanel Bacho. Vraiment, restez connectés, suivez, vous n'allez pas être déçus. Vous allez découvrir l'artiste, ses activités ici en Europe. Restez connectés, suivez. Je suis avec mon invité, Fanel Bacho, à qui je dis bonsoir, Fanel. Bonsoir, maman Nabisori Takimanga. Bonne santé. Ouais, santé, ma ça va. Nayopéa. Dès que je m'en avance. Toujours. Vraiment, ça va être une émission où on lover, vraiment. Balingai pe bayeba Fanel Bacho moi histoire nao soko koko rencontrer bango rencontrer bisoto yeba qui est Fanel Bacho. Merci beaucoup pour la parole. Fanel Bacho aza moko abino nde tolobaka artiste chanteur. O bayebi pe bayebi mais nabite que lemsu monde me bayebinga. Mais tout ça là, de toutes les façons, donc
attends moi et belé peut découvrir quand même il y a un moment tout ça la émission il y a un moment na coûté un peu na yo pourtant on ça émission moi comme payaka. OK. Torié ba on YouTube c'est parce que ça artiste chanteur. Bon qu'est-ce que ni o yo tia ba matambe o bando ba ko découvrir ba lo ba que ah yewana fanel de tout n'est ça la kaba vocal moi ba nino sala o bando ba ko se rappeler to o ba ko yeba que c'est toi l'artiste qui a fait ça quoi. Ouais, donc par rapport à Nengo Tuningai, bon, on a tamboué dans l'orchestre Mwebele, dans le camp collège des nobles, dans le camp Olias Nakini. On a Olias Nakini, Emile Alias, il y a une orchestre Nakini. Oui, il y a un mouvement, Van Bissou de vainqueur. Ok. Ouais, na longwa na ke patata, na longwe patata na ke extra musique na Brazzaville, na longwe Brazzaville. Tata Adolphe Dominguez. Dominguez, na longwe na extra musique à Guigui Fall. Retourne à ce qu'on a quitté, on a quitté maison mais après extra musique les orchestres à Brazza non bon ça qui dans quatre mais dans pour aider bandeko ba hollande les orchestres au temps où extra musique Kabwani roga atikena na musicien Guigui Fall la salle orchestre mais recrutement ça mais na Congo na biso OK avec jouer biso kuna to katinga ma Brazza to novanda kuna bon on est à parcours oui ouais parcours après on a na zonga kin faut nous appeler ma voyage faut na voyager na zonga habiter na ovanda pe boete na ko kende maison mais après maison mais na tika mouvement na poto na ndenga famille même pas président oui ransom ouais na zaki na maison mais surtout ba matambe pas nyataki wana ozana loko moko to sala boy vraiment o ebinisa pe bandeko pe ba yoka ezelo mo bongo ezate to ko rappeler biso donc na woloba ndenge ka to lobaka to benga bato ebele ba yambala pe na Congo o mona mutauti mboka e obenge yambala lelo loba sa ligable bo senge mbongo lobi o mona komi boss comme na boutique bo ke sengo biso lelo ezana zanga so la patience. OK pour lelo lobi te que tous les musiciens ba poto na orchestre ba donc ba tout ba grand chanteur mais surtout dans l'autre temps dans ba quartier na ba commune ebele na Congo na bo mona pe ba grand chanteur sur ba bimate donc qui ndeba lobaka qui te type foutate mais tant que tu as te comprendre que ah il fallait to me quitter ça pour nzele fongwama. OK parce que Maison Mère c'est un grand orchestre vraiment ko tu as matemé na grand orchestre bongo to ba fanel ba choté na habité vraiment bon ko comme na poto ah il y a ba propre moyen na auto orchestre mtemima bon ko comme na poto ngama na ndenga famille hein. OK na ndenga famille mais na tikaka disque à Maison Mère tu vas dans ma studio mais le temps voyager na bolo na mando ka famille na ngao ba bengsaka na poto boya pour vie ça mystique donc soza maele mamut oyande osala musique ana poto ya poto ndepso to ya na bango chaque fois ndo mettre gims ba ya donc to beta musique na poto alors puis na poto to ebi donc so wande otala vina Martin Mapangwa ebanga te melo pa ebi ah na zapena leki moko na fanel bacho nyon stu nzamba ebi nga trasa banzela na e. OK tu peux na poto meto vanda pété to beta ndenge za la oui lo beta oui to yebi za ba bisiko ezaki so to kei to monaka eza tapi na tapi oui wapi chez boss Jongo kula to naza to zana to zabana poussa pour poussa to vanda na vina so Emile Alias oui OK pour moi ça fait toujours plaisir ngana ba kisaboye mais to monaki nimsanga na kokota place en vite fait hein pour ça le bien côté na koki ko bosana to monaki ndeko kulutu poise pas na za kulutu non atalako ah non vient son nom parce que son âme repose en paix chose étonnante to monique le grand comme lui comme il était accueilli mais par rapport à ndeko s'attendait que tout le monde a bino ba musicien bozala wana pour participer grand frère artiste azal sous-souté mais tout le monde bozala quitté même artiste Emile Alias pas zala quitté ça qui dit à quoi que absence à bongo il y a eu problème bozala problème to ba contre terrain ya Europe pour zaki pena groupe na bino mobimba ya poussa to vanda même na yemro le boss Jonga za quitté bino pe poussa na to vanda bozala quitté or que tous on a l'artiste il y avait
ba jour pas avec ya ko participer na bino ko beta nini ko boka mo ba animation mais c'est problème ni to mona eta moko la binoté. Merci beaucoup lobi bien. Maintenant pe na mono tempo boss jonga zo la salle vendredi mo zo la salle na Noisy-le-Sec. Tozala wana bien sûr na rappel état mais master BLP a poussé ba leka wana mais à part obiga omoni lemso go moni meliate oui ils ont matanga ezambi était là partout est-ce que nyoka longo na kini aya matanga ya non abet ya non abeta orchestre nyoka longo est-ce que nyoka longo aya nazolo ba poto awa mais ils a pareil nazolo ba poto awa na yambi yo na émission nanga nazolo ba poto awa parce que l'artiste nona tala ko azaro beta na Poussanto vanda chez Djonga zaro ya. Tu as beta Poussanto ton beta chez Djonga. Bo beta chez Djonga. Mais ça va joue sur beta ba bon temps va comboter quartier latine beta ka bisopé ou ngepé ndezalaka. Mais attends donc na été so comprendre nga. Oui, non comprendre ngolo. Attends moko. Mais biso dozalaka na. Biso zalaka. Jour bembezo kende corps réseau kende. Te jour corps ndoko na zaki te mena. Parce que nous jour corps réseau kende attends c'est moi zaki te to moneka artiste c'est le. Ah donc venyo ka longo pas zaki na kin le banga ke kunde bembe venyo ka longo zalaka. Na tunika question. Non, on a tout par rapport à on a la richesse te, nous posons la richesse te, nous sommes ici, nous sommes des Européens. Est-ce que vous aidez pour tout longue place pour la monnaie to kanga place wana. To kanga mité. Ça ba Européens to en Europe. Makambeleka ki awa na Europe. Oyo eza na Kinshasa, oyo leka na Kinshasa pe et ozala mukolo mutu ya Kinshasa tam so ko na émission, na ko tourner na profiter. Mais ngana yambi mutu ya Kinshasa, ngana yambi mutu za na Europe. On a profité na tout nango soki ezaki dit à quoi bon mona na kité ba contre temps bo kende misala to ndengeni on habite senga pe congé payé na musala mona ba pesi journée biso tozalaka vendredi mo bo donc tolala wana na sali o boss Djonga zwaka matanga tobi gambi était là partout donc il joue et bembero kende mutu soir ko contre temps mais donc il soki na lega katambala mona nde bazwaki sale c'est que na zalaki na vie nyoka longo azaki te ndamena wa poto Viviane on a bêté en caisse mais tout monde était tu vois que tout monde a vie belé ba artiste congolais na richesse kuna ba artiste nyoka longo bazaki te vraiment ozaki benda bien mais tout ça na poto toi soit babia toi na communauté congolais donc il m'a comme tant que ça na communauté na biso boza bien formé. Est-ce que yo poza muta ozamuta babani ozamuta réseaux sociaux ndenge tolobaka donc yo tale matanga na tena kin tale te kasi kama na zozongi soka yango tinga na lobino ke mkono ko yamba mutu ya Kinshasa na profiter pena tuna pourquoi artiste boazaki te artiste boazaki te ngana yambi mutu tozaka na Europe et on a profité na tuna pourquoi jour corps réseau kende bomona na kité na saswana. Oui, moi contre tes alaki, mais tout le monde en a qui. Mais nous préféré, en tout cas, nous préféré vraiment. Nous préféré vraiment. Autouna, pour ne pas que la minute orchestre mbaya zaiko eza awa, bien sûr, on a un beau comme soumet beaucoup magana à Paris. Nous préféré. Nous avons Paris. Au côté d'un chanteur, mon côté animateur, mon côté et ça bien. Et ça met l'impo. Na biso do monde en a qui. Na salle. Na salle. Mais jour où bembe kendaki kinto monana te mais na tuno venyo kalongo pe a monana ki te. Merci beaucoup l'artiste, vraiment ça fait un grand plaisir. Na profité pe ça va mbote nanga ni na grand frère nanga Jidi Kando bote maman pour finir ya nanga ya mabele bakolo takale ba grand citation tous toujours ensemble. Artiste c'est au moni de l'orchestre pour ça to vanda. Président Emilia Sala awa na katia ya ba Paris awa. Merci en tout cas question tourner eza bonne question. Donc on rêve nanga sine na vana na poto anebike natalaka ba vie kofi natalaka ba vie azekwa natala ba karma pa vanda pe awande so vanda. Mais un jour et simba qui paie vie kofi kuna au senti quartier la te simbi veut aze quoi pe kuna pe culture pays ve simbi karma papa beti ba disque pe et simbi donc il ata auto beta lo ponga pe na zana ba nzembo na betaka bato atala nga pe mais
et ça va succès mais un jour na beta bosso que simbinions tout erobima. Voilà. Donc on a aussi qu'à tenter. Tozana vient sur de companagae, vient sur Norolias, mais toi on m'a commencé de salaka ou m'a privé. OK. Et ça m'a privé tout ça là maman. Tout le monde qui album Norolias c'est au Robima awa, o tsape ba voir na kati toté. Ouais, un album Norolias to emba ki on pour Poussanto vanda ya mouvement na poto. Si c'est orchestre, on a un mouvement Poussanto vanda na poto, ah ezate kendo bagao ndo bagao sangsi mission no sangsi kuna baki beti mwandu le kité Poussanto vanda ya mouvement. Parce que rêve na so Poussanto vanda na poto, rêve na so zaka. Ndenge ba bandeko ba mission pe bazoya. Un jour, biso to ke Congo donc et ça là ça se verse. Donc et ça bien biso mabu na chose andengwana. Kasi album ya Poussanto vanda. Oyemba na kati. To bata vocal no sa na kati na te poto yo karabandembu ya Poussanto vanda. Mais ba pe ke parti mo beto yo karabeta so mutayemba ngo fanel batcho. Mais to akidiba. La musa biso to yeba. Bon na Poussanto vanda na saka mo vocal moko. Papito kindudi liboso na loba papa lika lika itaki manga baku mbelinga masolo pananga yo zalaka lokola motuka eza na montere banda yo kenda Platini Lupini Dadi Mumbenga. Wow, merci beaucoup, une belle voix. Merci. Bon, si vous voyez quand on voit première, deuxième, pour nous voir quoi différencier. Bon, nous sommes un chanteur Paul Vala. Nous sommes un Pelicolo. Ok. Nous allons encore faire rigoler. Ma voix c'est na préféré un chanteur congolais vient sur Redi Amis. Ok. Bah il canto. Oui. Na voix Licolo. Na préféré un don de tobaga vient un Kumumanda chante. Na voix Licolo. Wow. Pour sotali bon. Tous les artistes sont à Tchamouté, mais soit sinon Gilles. Ils ont été dans la commune belé, so moni ba bien ça moi leader mon boye. Bino tourner sur bo travailler le roi e. So tali biso ba Célésine wa mise belé o ba mba likolo, ba tembra ne zangate. Ils ont ndengwana. OK. Artiste exceptionnel. Est-ce que attaque artiste au vivant quand va revenir au ya robeta na orchestre ya Poussanto vanda to ndebokenda mimi pa le boss jonga to zapena ba musano so sala rapport na famille madame ba petit bisolo baka lo na poto musique eza su nenga kalaté lo musique ekufa na ngote mais na communauté na biso nde makambo sala elala. Ba mise kalezaki soka yebonu bakabele voiture asika bakabele bilamba. Est-ce que on mona suba na bien mère. Papa wa tapage yo zala kalem su omona ke wenge maison mais outi poto na kin bato ezwa bango na aéroport. Pando matati ba centre ville, obi BCBG, obi quartier là. Est-ce que on mona suma mo ezala? Ezala soutien. Lo na poto e comment après ba mise ba changer na poto. Omona mise kenda musala. Omuna bana wa musicien bakoma kotanga par rapport ndenge bonde ozolo musicien à l'époque. À l'époque ba musicien toujours bien nkaba. Bon nous encore ko ba voyou ko mo boye donc mais le maka moins changer, mais moins changer omuna pe lo bana wa musicien bakoma ko bala. Mais na za ma fier na loko wana bana wa musicien ko bala. Bien sûr ba problème ezaka na mboka na biso. Mais fier ezatanga moni avant ne biga lobby soué na zateke bana ba salisa ngai pour na Congo ba bota oboti mwana po mwana salisa yo mais ngana olinga ba vie o ba papa na biso leso ba kipa biso bien te maintenant na na poto fona kipe bana bien po lobi bana ba obota akoko na fo bazala bien donc to kinda ba kayu OK moi bota kayu na yo ngaku bulo ya bulo kutu mutu to ebi donc ngama kayu na kenda mais ba mbongwa musique sunga biso ba weekend on na so beti ozonga ndako buwe rola pongi buwe rola pongi mo buki tipe na lem sou leader lem sou Carrefour on sait pas course et na parler ko tipe bana mais to foot la parler tant va il faut que ça la responsable ya ka te faut que notre bana ya classe
pour monsieur belé zaka lem sous sur mona qui cause responsable il faut que l'autre moi responsable pour moi ça respecter fin du mois bi que ah to fout à moi ne fils que yo à maman yo ça pour dépasser mais ba ça là il est capé trop hein mais on a payé pour foutre palin mais ndeto utandu le bon rolala pour on a payé na moi bana pe ba éviter pour tant on ça pas faut ça la pe bana ba surprise et ko ta pour la libre bana ba éviter mon commandant qui moi pizza on a quand mon kiti na so matin na pizza bloc en tout il a ça que papa ça responsable. Mais c'est marrant, moi, le problème na couple était parce que moi, si nous sommes en si nous lundi au vendredi, qui est dans Moussala, le week-end avant, on a profité, moi, la sensation, moi, en bas, mais si vous avez dit lundi au vendredi, au Betty Caillou, samedi, dimanche, aux Assous na Caillou, n'a pas maman, on a dit, vous me avez dit, vous avez bien, vous attendez. Côté on a rozonga, moi, si ma moukier. Tant que biso mbeto ba basi nyonso baza mitema bia basi tuté eza basi nyonso tena obeta histoire mo boye omoni lo ata na poto toza rita kimanga na bika oya poto kala okolelia mais lelo to loba omoni eza bana mibali ebi lelo ata ndeko na mwasi no loba no nga ba vérité polele venange dino zo kangai mama Irene ir kana staff bengazi kuna champion passé ba oyo kanga lelo ba mabo kuma na shomo boy omoni ba bolingo akala ba papa so basalaka eza ba bolingo mo boy po ba fana mamba ndako mo fu ba yebana mais biso lelo eza na en général eza biso bana mibali eza bino wa mama na biso e komo zuka mbali lelo meme na ndako mais wana bana na yo lelo sko na poto sangsi batu na poto koma lelo na mbali dio mo azane kulune aboma batu akimi braza ya ngola e poto yo tiena ndako yebaka mal chance elanda bino ndako papa yo vandi bola so tso bo malibala na yo okute na mwasi mo fi mo zongela na na château rouge pa mbuta lombi viens na lombi ko to zanto ba salama tro okute ne kala msu ndeza bo kuta nit na nganda en tout cas na sepe na mwasi o mais mwasi wana kota uta peut-être à Koufla pe mbali ba sokolé tenwa banzela Afrique peut-être azala pe mwasi ndumba so mwasi ndumba to aza polele mwasi ndumba na nabia mwasi ndumba yo tena ndako mesala ko mana mibali msu 15 mibali na journée yule msu mbalo lemsu na ndenga système na ndenga so lemsu za kamta mibali est-ce satisfaire yete mais 13 ans na qu'ils libanda yomoni makambo zo mambo ya yomoni ba divorce zo ebele na mboko mais ngana sepela ma trop l'on a en français n'habite que aza donc il m'était malam na makambutu to discuter paix mais au moins que moi si ça une éducation moi ça la compréhension en tout cas côté mana abi que fanel paix pour mobala tozo mo boulou mobala atoza mo boulou so côté na moi si mo baza mo boulou té so changer té c'est un problème à famille pour otala biso to ka pe malem so ke otepe moi c'est dans salle ma bête pourquoi nous salle ma bête nous maman wa pesa eza mukuse mulai nzungu eza ki finu ku pesali libuku ezali motutu ezali mutema la moza ma bête pesali tu comprends bien dans sens to loba naza pour na répondre au loba maman OK nga c'est pas une réponse si je comprends bien donc au lobi nanga na mukuse ka moi si na odo roza na confiance donc qui m'a peine zara na quoi pour la question on a tout na kio ndenge bobimaka dilendo vendredi ki nda musala kayu ya mundele oui samedi dimanche kayu ya mwindu teza mutu mwindu eza boulot eza dans le noir eza déclaré oui eza déclaré mais toujours betande za partout photo baga eza monde na biso na sens na loba ouais continue non maman siko na ndako amona mobali lundi au vendredi ki nda musala samedi dimanche za rappel banda nazo ba ambiance ni ezaka na ndako parce que tout le monde ba mabale zo kufa trop na mboka ya biso toza o to yeba ba source na ngote to pesa mingi pe ba faute na ba mama to pesa pe mingi ba faute na ba papa ngana ngaka o edenga na ba ndeko bazolanda biso ba comprendre que ambiance ezarabo oclaircir biso kara yo kenanga makambo belé oyo tengana meme pour comprendre que pour na sens yo lobaki pour maman Rita oyebi ke leone to beta musique oyebi ke atana milliard musique wana tozana mission abenga 100 podium ba misa 100 podium ebi ozana ne batasumba wa whisky wana
Mais là tu beta musique, tu beta musique na batut. Bo tu beta musique na banyama. Bo bato ezake et après ma jeune belé pe on a pas un musicien te mabimi vendredi, samedi, dimanche ko ngata no okende. Tant na ke yemba. Ngano ke na mabasite, no okende po o moni koto sa musana o. So go sanction no mabasi, lensu muto ndo kutana kablo 50 so tie bolingo. 50 € na ya souté. Mais ce que parce que tant na mona mwasi na calme, na rolinga te côté no ke sa musique nanga. Na koma bilinga linga pour réputation beba lobby pas publier ngai ngamona mi pesa respect wana yango yepa azana confiance avec papa so abimine akeluka moi ne fils que ndenge za vraiment la musique est la seule drogue autorisée. Fanel Bacho projet zani nikasi projet zaki obanoza toujours na poussa to vando beta kaka yemba kaka wana to démo pesa pour qui chasse pesali kuna pesa sous talent pesa kuna na king uzana no jeune peine avait dit devant toi projet zani bon ma question eza yo ba réponse eza ngai au moins to vanda boy soki mutu nyoso na mokili so vivre sans projet abe au moins tant to comme au bandi janvier tant to comme en décembre tout ça la bilan à vie. Faut me vendre des photos là. Ah, pendant janvier, tu décembre. La salinine. La cotinine. Ma problème ni elenga il so calculer problème bo elenga so viga na moi na so bandi janvier ti le juin. Problème bo elenga ki obosa na ngote. Mais so koti da janvier. Oui ko ya liboso kuna to eba ngote mtebi ka zanzambe. Parce que na kati yote artiste parce que c'est ngai ke uzana bandiembu na opé. Peut-être si tu te rappelles. Oui, nazana bandiembu na YouTube. Oui. Tant que uzana bandiembu na yo, ça veut dire peut-être ozape na démo un jour. Mais non on va na poto à mère. OK. On va na poto to moni là to na kino ke sa musique na kino faut ça et là le bosso nous faut un instrument. Il faut la lemsu na moi loko mo be koti la mbongo poku fampia kate pour misa ki nguna to biga mboga msonde tambola ka Congo passe ya makasi so ke ka ndeba kenda mo ka keneka pona un mois moi sa mama minene ezate zwata na yo ndo okangi mbongo bien aux instruments instrument na maikei tango koma kuna ya peteke babiteke so ke simbi pe tout le monde peut misa belé pe lo pe simbi pe na kina zube moi senya bana pe ba kompe na kili ba ke ba vandi kuna auto solo là donc ma projet na ça un jour nous on a kili mais nous on a le ngete pour qui no be to vanda to banda to botama to zaka na kili to zalaka na Congo to zalaka wana donc il faut na travailler faut ça bien tant on a travaillé na bi na koti mo loko donc est bien donc kini teke pour l'insuna ki ka na ke draguer basi na ke kini na ke sablo mo bu et lo peso nyon story ça fait kana cadre question tuninga ezobo ma balle belé na poto pour na poto to monaka o mona so mo bali abengsi mwasi so ka mwasa lo bokabwani ba problème e bandi o mwasa una bengsa e o boy mais soki moi ça bien si mbay na poto à part ya jouer de Londres makami subo lobela ya jouer de Londres mon pour moi ça bien ça mais basi pas bien ça ba jouer bien en Afrique il ba pe bien ça basi bien en Afrique to basi pe bien ça ba jouer bien basi bien ça va jouer belé mbal pe bien ça basi belé ezaka nango mais non blo neto linga pe lem sous les deux appels pour tant dans ça voyage africain à Mikil et ça bien c'était pour lem sous pour sakana bino ka lobi moi ça comme même to boîte ça comme chel na boîte au bien ça sous femme pour ya pour le biga za ma bana to bote be bana lo pe vie ke même ata ba famille wa bien ça ba jo et ça ndengwana mais et lo ko zo bo masu ba famille et bo ma basse bien na poto na ba jo bon ata en général ils appellent bande kopé wazo bomo wa couple batu ezaka teko mbala za mo bula ke na ba wa ke na boîte bande ko to za ngande pasteur mo boya lobi abi soko za likamyo ndako noko betela ba famille te yoka na famille bando ki bazala te
Donc yo botam na noko botam na artiste, j'espère que ça va la madame hein. Nga oh ma femme na ma ça va vérité ya te pour le balem sous na jar mo pour ça na comprendre bien tout travaillement intelligence ouais ozo répondre à toi côté basi côté mibali bon nga même pour la tunio bien bon nga même interview na sala batu babaka pour nga so bi kota basi na sensine obi biso ti dans na poto la tunio projet na yo mais non ezana histoire to beta histoire zo beta so elle memingai na memio ke popo ko pate pourquoi meminga te na memio na elle wa poto ba sensine to bani otunanga histoire projet na nga yo nga bi ke projet za ka lobby na ye wana parce que na bi ke lobby so na ke kine simbi no zo mwasi na nga na bana to ke na sens ko na memia ngo kaka na ndenge ya lisolo na memia na ndenge histoire da po mwasi mo pete on di matel ya pe na basi bele pa on di ma pete ke lobby mbana ke kina ke vanda obi na mwasi mo lobby mato zo ngazo kina on di ma pete on a dona na beton so na ndenge ka ya lisolo ndezo kendela. Merci beaucoup artiste parce que musala obopone babenga ngo ezoka musala basoda. Oui. Le ba okoke pe na mboka mususu boke obeta concert, le boko za mboka mususu donc basi na bino baza ba femme forte. Donc il faut ba mesana, c'est obligatoire parce que bopona musala oyo bino na basoda za ba nka ndenge moko différence ezaka ke ba ba simba mindoki bino boboaka le yembo. Si. Voilà. Ça nous s'attend à la bombe. Et na ndenge na memi on a ce donc ngana donc to ba neti na beton sko e belemba la moko. Ponga za ndenge wana. Ponga tango yo lemsuzu otuni yo tuni nga mukie mais ngasko no beton pour to comprendre et te ba te belé. Vraiment merci beaucoup artiste. Mais tout le monde ba ndikona biso ba artiste au ba faire rigola ba artiste au ba fali pupa ba wario ba gaulois ba gauloise ko potene zo za pena moi mingi penza artiste tek yo to on va na ba tek musicien et le bela kaoni bon donc otana donc il a zangmo alo menga ba ngai ezala oza gaulois eza ozao ne ba wario oza so bani so waze kwa so oza so be quartier les latino so nini elo ngalo bakaka lelo ngano sepelande ba fali ba osala makambu nde ba faire ba osala makampo kala mingi ta to te koloba ba musique ba ivoirien comment leka ba musique ba Niger zo leka biso to kontaka ndombo déjà là bata ba bomi musique nini musique ezo beta sauter et ça qui va vraiment commander ce qu'on dépasse na poto cimetière mission za la teno ba poto cimetière mission pour ceux qui cimetière mission za la ka mettre Gims pour bi matin pour ndenge ba mettre Gims ba yande biso beto ya to vanda pe na poto donc to ba Europe mobimba itala ba mettre Gims monde mobimba mais biso ceux do ça to beta musique za to zo débrouiller pour le pe simba cimetière zatin so kufindo ke pantin o kufi ke cimetière ni mettons o kufité vie soukite pour bande ko mingi pendo ba sa ba grand succès na ba kinyi wana vraiment ce ba ye awa to maka ko beta ba histoire ya ba les passé ça fait toujours un grand plaisir artiste non pourtant pe ça mbote na mingi na ma fille Célestine la fille aux longues jambes vraiment basiwa pe sans oublier sa petite sœur Lila, des grandes citations là où tu es. Artiste, attaque artiste. Un bon chanteur, Fanel Bacho, rien à dire parce que tu y a rapenza, tu as karamindoule, tu as rapena mongongo, ou défendra vraiment bien. Tu au monde a grand salle ba utuko bando la bino ba musicien ba utuko beta ba artiste fali pupa artiste faire rigola ba utuko beta ba on skora na eloko kaka na ba salle okaka zo benga mala ba kombo moko ba arena toke bo yu arena toke una Adidas arena yo attaque meilleur attaque chanteur différence ni osali na des spectacles na to utuko la biso bana mboka bon maman Rita ngai no ba te pour en salle basa les gens Adidas arena l'on n'a habité sur génération sur commandé nous on attend bon ils a calaté mais à l'époque là va vient soit ouera ndo beta ba jibe so ouera beto Olympia on a jiba kine Bercy au mona kuna on a pas on beti Zénith au mona kuna on a lem susu on a pepe kala ke beta salle mobu mais lelo e ba to ba sa musique ezapé ba fan
on va bomba musique on va musique na sens ni po ezala fali ezala faire baba misé congolais voilà mais ce que le soit betka arena fo linga soit arena moi bimakuna o arena swenine mabe c'est faux le fallait go beta pe na France faire au que Belgique va beta na salle moi Belgique fallait go beta na Suisse faire à que beta ou bien en Hollande est-ce que en Hollande gouvernement congolais ba té pourquoi bon linga à Paris qui va beta na Paris ba salon ga boy donc on a kuna beta arena moi bibi donc maintenant nyosu mère et le baba ndeko na biso ba artiste congolais nzamba pambola mo sika bazali musique ke liboso nde tant musique zo ke liboso biso pendo wa o ba misa poto simitière misa kuna biso to c'est la musique pe ndenge zongi boye po ezateke tout le temps misa bo yaka fo un orchestre complet boso ba yaka lem so ina des chanteurs mais ngana fande pe na ndako bo benga ngai aya ko compagnie zo mona ba vie manda ba to compagnie bango des ala ba wata pa yi wata na ndule mo boye kuna bengi pe fanel ka bengi ba master msuto ke to beti so do linga te ba tika la kana Congo londe ba viser ezopesama antuanga no sepela ok non c'est pas la même. C'est fanel bacho vraiment c'est plein ending out vraiment ça fait un grand plaisir d'attendre ça fait un grand plaisir pour moi d'attendre ça parce que tout le monde a une dette artiste faire égaux à Paris il y avait d'autres artistes musiciens au basu ba visaté au peut ba yakité vraiment ça fait plaisir au yo quand nous lobby que comme yo pose gros appel dans ndako ba bengio pour yo tchava pour na voix oyo yemba mutu mo boya ya zwa ki visite atika na Kinshasa ça fait un grand plaisir vraiment artiste to comme ça vers à la fin émission na biso ngana babo okoyi ko bakisi la biso ni pour ba ndeko ba na biso moi message to lo mo peut-être ngana tout nyongo te so ko bakisi la biso ba lo ngana ngalo ba na vie ko désespéré te mon vie biso mona galem so biso to mona problème na ba nyama pe bazana un problème mon avion to loba neti na lobi na sens ni to mona ki a passer ça ma ki lem so ndeko so faire nga beta Adidas Arena ba mise comme pose visa nyos to na eleka na tamo pe to mona pe jibe mpiana pas chéri pas a uta pe makambo na pas chéri pas chéri kemba kiana makambo na so visa ta voyager ta ça les beau pas chéri beta pe la musique na pe na Congo bêtise on va aux États-Unis et ça les fait moins bien donc il on a non baka denga ka platine lupin milbi denga lo balanga donc il va mission tout donc et ça nga fu bazala bien pour et ça le kum il y a musique na so na babani na communauté so congolais donc et l'autre senga ya bien donc il mama solé fongwama ba visa de fongwami c'est bien mais to bo sente tout la suma mboyele kana mboka na biso kuna na ba Nord Kivu bato kufa bato osama ndenge na ndenge donc et ça ba est et ça la passe nde bato ba kufa donc ilo nganga lo ba présence ofati penser na biso pena na ba ndeko tout ata ba ozama est ba Nord Kivu yaka toi même makila pokuna munguna zateo rwandais donc tout ça ba congolais donc à penser na makambo wana zo le kawana et ça passe tout le monde a dit que télé venait au monde va mettre ça c'est pas qui mana zamba c'est pas bon tout ça awa tout ça na poto tout vendre awa mais toi ben vendre ko tout en Afrique tout en vendre ko belé donc côté na ma président biso ya Titi Chilombo penser na makambo wana pour ne bien que ça facilité yo mo lo bada ke mboka déjà kufa nango mais yo poko bon sapé pour nzamba sala makambo nezake bana nanyo bana Israël pa kemba ki na boumbu ba kemba pe na boumbu suka na pe makambo fonga maki mais ngasko na mona makambo le kawana we le kana Congo donc c'est long constant nga mona ba mboka tout mona Afrique le pe bonga na remarqué lo moko moi capital non ba to kimate na bazamba na capital wana non non doit qui m'a zambaté pour le moment Congo Brazzaville ata de basa un mot bon tu biết que l'équipe biso même so kata una to na so que te capoto za la bien lobby lelo o monde va vivre à moi bien par rapport à biso au longwe o ki Angola po ba commander wana ba guerre pele kana ba ne 82 au longwe ba Angola no ke ba ta ba nino ba free d'ici o ki ba payer belé po ba commander ndenge ba za lelo ba le kana ba guerre donc biso baka nzambe omona mboka mato sambela makasi mais pas si la té mais mundele awa
assemble l'année mingi était mais mboka neza bien ba jif kutu ba boma Jésus ba yuda keza ba jifit ba juif mais sauter na français ba sali to beta na ba sali o mona ta atali on to za awa na sali to za to cette émission sur la noza ba juif so biso Congo to salani vraiment tu vas te sur to salani ni donc na zonga ga wana wana makambu nga ko ta makambu na te et mamboka mais alobi là on va moi muke parce que je suis congolais et ça passe ouais ça fait mal dans mon cœur quoi. Voilà vraiment merci beaucoup artiste moi va dédicace ba ndeko oyo balinga kayo et ça bien bon mingi olobati na pesi mbote na pas Louis Vandon bi mystique na pesi mbote na pas Gino Bilele Fallon Zola Ismaël Timba Patou la Souba président Willy Kalume Eric Mokena Papi Kelly l'homme au pouvoir Bama kamoya ngobino ba ke fane Zola la trop ça émission te yango dana la mukaki na pesi mbote na pas Bob Djonga les bourgeois quand frère qui tambo force wana petit frère ya Djongo Kula na pesi mbote na pas Maxime Ilunga l'homme en espèce donc j'aime ça qui toko donc il était sur la bossani batou mais tati vita Bruno Mata du boss des boss dans la moni mingi ma bois qui ate na bois qui moi melopé muki na fondation na ngai Fanel Bacho na pesi ba chef dada na pesi ba vient na Martin Mapangu vient za ba projet bien bi coming te awa soirée bana changu mais non abi bana changu yateke ba chanter ba bo yimba te na ba oba bo bet abengi ba to ba bo beta te ma bengi le fobo sala makambo bien pour mbala sima to ba ya pelisusu vebi musique ya vana Kinkester ay ba arrangement do ana litoyo sakanate na pesi mbote na nga pa ser na ngai grande sœur Sophie Yuya na pesi bambote na pa Geni wa Ramasamba Mariam Dika Choupi Dingan Bazen de Kouzaba toujours en tout cas ma minga lobama ezala kité o na senga kana loba na moko na bosana ki mais c'est un mec d'ici aussi a invité. Moi, c'est un grand plaisir, vraiment. Ça fait un grand plaisir, vraiment. Il y a bien, parce que moi, je ne fais pas de polémiques. Vraiment, grande citation encore. Na pesi bon na ya na ngaji dikando mote maman pour finir balobi mabele mame toza toujours wana bakolo takale ba mes condoléances toujours na moni bongo susu ma petite sœur chérie Karine Maketa, Elfi Maketa, Mati Maketa, ya Thierry Maketa, en tout cas sans oublier le DJ international et bon champion Passina Merla Lutumba Lumière Angil Barli Matondo. Aïe, tous ensemble. Restez connectés toujours sur www.ritakimanga TV. En tout cas, Nabike Musala Mdele Makambo Zouangama Mutume. Na kotika pe tante mais oyo komo tika tambele kotika tante atana na lobe na Gino Bilele pa lobe na ngai Gino Bilele abina nga en tout cas Rita Kimanga otika tant trop te na ozonga komba ya kombo ebi na ozonga komba. Pour moi c'était un grand plaisir grand frère nanga ma pangu ma grande salutation na yo. Merci beaucoup à toi le grand frère na benga ke grand frère chéri wa tika ngati abenga nga penda Kimanga ezani no vandi boye edino image toujours président bongo edino image panda sangwa ya Congo te mais mokili mobimba voilà. Vraiment un grand merci à toi. Restez connectés, tout ça toujours ensemble, one love. Edino image panza sango ya mokili mobimba
lelo baganga bafinga nasa mitema bayebi obanda masolo ya utankala edino osala pe bato ebele awa na Paris edino image bazala te belelo bakoma sekoloba tokipa bango te est-ce que ça laka Patrick Malovengi Global Express Nakutu bana ya Afrique esika ya siri bana kutia biloko na yo izali bongo na Global Express Angola, Brazza, Kinshasa. Vous avez un problème. Vous avez besoin de biloko. Global Comme Express izali agence ya siri oyo bakutia biloko mpe uzwi yango na assurance nyonso sans problème. Ah, Global Express totina biloko nyonso ekena ndenge bato mituka bakarton nyonso na prix ya bien. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Maman, le Global PM Express. Patrick Malovengi. Air d'ouverture na chose ali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Bonne adresse, y a pas de Mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Macadé. Global Express, ils ont aidé la population congolaise, communauté Nabiso autour en France, pour la reçu la déronation basée à l'étranger, précisément à Congo, Kinshasa, Angola et Brazzaville. Nous avons toujours la colis, nous avons la fret dans conteneur, le fret maritime, nous avons le fret aérien et le dans l'avion. Nous avons la petite colis, la colis express, où c'est là des jours. Et ce qui est à Wanake, nous avons un service funéraire. Au cas où j'ai problème à décès, vous hésitez tout le monde a mis au fouti à la poto, au salut maramio sur ma kin, la dengue et à biso la poto, au l'équipe agence, au jus DVD nayo, au monde dengue prestation et les cas qui n'akin, selon vous nayo. Fidélité à mourir, au tchelelo, aux huiles. Yeza kaka, au pesi, au récupérer la Kinshasa. Là, si tu as eu l'onko, c'est on a quelque chose qui est dans l'onko. Là, bien. La maison Hostelmac. Pour tous vos événements, mariage, anniversaire, baptême, baby shower et autres. La maison Hostelmac est là pour réaliser et personnaliser tous vos gâteaux selon vos thèmes et vos envies. La maison Hostelmac, située en région parisienne, mais se déplace partout en France, en Europe ou en Afrique pour vous apporter son savoir-faire. Réservez dès à présent vos dates, car les places sont très limitées. Contactez la maison Hostelmac au numéro affiché ou sur Instagram. Hostelmac ou Facebook Olivier Moukoko. Hostelmac, c'est les goûts avant tout. Votre pâtisserie Hostelmac. Olivier Moukoko. Nouvel horizon au restaurant Galaxy Mambo. Restaurant Galaxy Mambo aux spécialités franco-africaines. Galaxy Mambo, la nouveauté, innovation avec le nouveau plat du poulet pyramide Mambo. Cabri spécial Ntaba Mambo. Le meilleur restaurant africain de la région parisienne. Au numéro 137 de la rue André Carman, 93 300 Aubervilliers. Chez Galaxy Mambo, accueil et service digne de la personnalité humaine. Des Mambo Mambo. Réservation et commande au numéro unique, les 07 53 28 89 07. Restaurant Galaxy Mambo, Yabiso Moko Banamboka. Avec des plats diversifiés, made in chez nous. Kole Sabino, Ezali Mosala ya restaurant Galaxy Mambo. Restaurant Galaxy Mambo
à Aubervilliers, en pleine région parisienne. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Des Mambo Mambo. Boya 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 golia BL a Fongoli Manzolo chez mon bobo a Fongoli restaurant adresse mon coco Debis Boulevard Carnon Alfortville. Boya golia BL a Fongoli Manzolo chez mon bobo Ayuna Charibanga biloko nyonso donc awa eza kaka na adresse oyo bozomona identité awa bakongole nyonso tu communauté nyonso mospe ya tout le monde bosepela na place mais eza tellement kitoko bazolamba mpe kitoko nayoki mposa ya kobima na yo zonga mama na ndako mpana bakotungisa ngai zonga mama sheri koluka ntenga nakota ndako ya nganga mpo nazwa mbongo mpo beta ntolo nalekisa baleki mpe fami mobimba mpo nazwa nzimbu mpo beta ntolo mama La maison est forte. Tout le monde en a. Donc, ça ici, il n'y a pas la ah, tokos. Il n'y a rien à dire. Manger kitoko comme la kitoko, il y a mis kitoko. Donc, tokos. Bonjour. Ekasani, yawe, atinda. Ekabwana, oh yawe, odieme, zongana. Passe très bien. Boya a bien habillé. Toujours classe. Boya et Belé, tous vos rapports à 94. Pour Boyer, il y a un ancien Zalaga, il y a un changé sur le commun.